ndeko mwana mama yo oyo lula bokolongono ya nzoto yo nde olingi ovandisa nzoto kolongono. Voici un produit naturel, Maxi Bien-être, produit à base de plantes naturelles, restaure dysfonctionnement l'érectile de l'homme et redonne à votre corps l'harmonie et la santé. Pona bonzenga ya nzoto nanga, pona bokolongono ya nzoto nangai, nga na poni nanga, Maxi Bien-être. Maxi Bien-être inventé partout dans le monde. Vous habitez Kinshasa, vous habitez Belgique, vous habitez la France, vous habitez l'Amérique, vous habitez l'Irlande, vous voulez consommer Maxi, appelez-nous au numéro qui défile au bas de cet écran. Lango ya he soso ekolela andeki bazongilako nsima ya mwangonga ntongo ekotana o ndeko ya makambo yango mwana oyo compresseur mwana oyo penza te nabuta bana me oyo sokisinga compresseur mame kisalo kifua kibeni kisalo kifua aya mama na mandani compresseur eza kuna te tata ngayo mwana oyo kilwa kilau kibeni mwana tata yasengi nango pardon osala eloko te banda ntango obimaki mame tata yakini nango esika wabeti nalobi ukendeki sika mabete ndako bimi bana ntango okomboli te isa normal tata nayebi kaka na yo kombo mpo yebeke na oromela te nakende pa niko sarkozy na matete ale herve nzeka mpe abengi ngai abi nanga nakeza bilo mo ayelenga kuna yango moi na oromeli tata nzambe composor yo uza komonisanga mpasi yo tata nayeli eloko elingaka mingi tata ngai nazali awa nzale eza kosakana tata biloko alobi ezalaki te mpe kochauffe biloko alobi madeso ezalaki na nzongo natikaki na recho oyo naliaki na butu nini madeso te kasi nde motikali na nzongo alongwa kuna osekanaka na mite mokie tata tunani nini nayeli eloko olingaka mingi biloko nini tata yo olingaka nini biloko olingaka nini biloko nyonso baliaka nalingaka nazalakila te nyonso baliaka tata opeli olingango makasi ya kotokisa ya kokalinga ya mobesu niyebi te ilizani tata mame iliaka ntoso tosiliki na opio te pesa boma moto chana se pesa chana se tata pesa ya mobesu nanakangi longo betokisi longo nana kipaka te ate mobesu naliaka mwana mayere usombilinga boliya solo tata yasomi mokunanzela po nayebeka ndina omie boye tata osilika yango amene yasomango po tata asilika isalaka ngo soki nadia yango na mari yango bongo ata 2 jours nakodia yanga fufu te saka biloko ya pamba tata kiwango koza kobota maki na motu tate osilisi yango kitoko wapi mosusu ka moko na mbongo te gafe falo mibale maki yango eza kitoko kazofinga lero okende mpe lisusu kuna te nakofinga lisusu te soki bimi yaka na bamaki yoki nakofinga lisusu te nadejimanga mpe yakotundela bamaki sadramanga bakotundela bamaki esinga bakotundela bamaki mingi tozotindelango ça va bon kamata nani oyo basani wana sukula yango sikoyo sanswalo nasala yango papa tina bilo wana nakusa moto yi wana zukima kuno muni kukima te muni bimawa kukima te bakima kangate bimawa songa boy ngam kono ndako nishaelewa okuzungisha ngate landa mwana ndakuti okuzungisha ngate landa mwana na yabimisa kabamba na makio ya jui makio ya kamati abimisango awa bupya biso tukende nana zwi maki na yo mwana na yo non tika biloko wana sokuluba
Pardon. Moi nanga yibaka te. Moi sinanga moko amuni ye ndenga azalaki na tupango. Ya yaki kwa shumba. Amuni ke lokola nete. Baza kumuna ite akamati maki ye wana ke. Porque batu nyusu bazana ke pembeni wana baza kusinyale mwasi na. Tata na mwana yukuna bimisa yao. Kuzungisha maki. Compressori. Tata. Compressori. Tata. Sensual. Yakambangwa. Yakambang. Tata na lia. Yakambangwa bima. Yakuzungisha na maki hapo kulia. Moyipe. Cheka biloko. Yakambang. Bonjour, c'est moi la makambo. Izani nya. Tata, ibile mapango izali na balabala tuliki mapango wala kule. Compressor. Tata. Est-ce que yo yibi makina bango? Tata nzambe. Ma yibi na makina bango. Wana ila kishini nuzaku wanga. Ayiba kate. Tika biloko wana. Mwana. Ma yibi. Mama na ndio tika hama yo osama ndio. Mwana. Buka na ngai ngidinga isika makambo ile kaka ya minene kuna na yana ngwawa na kishasha sokulingi makambo te ndengi na pesi binu ilongi boyi tata suki na pesi mukongo na ngana kutala lisusu simate bokumuna lisusu libosu na ngate lokuluka ilongi na ngalo kumuna lisusu te atata amama luwa mambo mwasi na ngaja kuteka na pasi ndeko mwana mama yo oyo lula bokolongono ya nzoto eyo nde olingi yovandisa nzoto kolongono. Voici un produit naturel Maxi Bien-être, produit à base de plantes naturelles, restaure dysfonctionnement l'érectile de l'homme et redonne à votre corps l'harmonie et la santé. Pona bonzinga ya nzoto nanga, pona bokolongono ya nzoto nangai nga naponi nanga Maxi Bien-être. Maxi Bien-être en vente partout dans le monde. Vous habitez Kinshasa, vous habitez Belgique, vous habitez la France, vous habitez l'Amérique, vous habitez l'Irlande, vous voulez consommer Maxi, appelez-nous au numéro qui défile au bas de cet écran. Na fwanda na baluke akatikindengi lubenga kakidiaba oya ngaye mitebo italiyo loka ikuswa mtu te bari poto ikuswa mtu te oyoke ikuswa bile kukumuna nata mono kadiamboko benoke bato lojwe bokuluka ngai tukuluka yote bokumona ngai tukuluka yote yango mbeshir merci soki buluki ngate tukuluka yote kende kuna tukenda nalubia compresseur est-ce que luba vérité yaka pembeni pushana luba vérité maki wana upeshinga wana uzu yangu wana na mesu na bangu na wanga ni uyiba kate me maki wana upeshinga luba vérité sombaki mutema moto ata mai ita kuna shwani jwa mai sana shwani
Scénario. Lukesh encadré dans nous. Vous allez expliquer. Expliquez dans les années. D'accord. C'est ça qui pourrait. Nabimaki. C'est quoi? Dans bimini biscuit qui n'a qu'un roumeli. Mais quand tu es dans une zone, papa qu'on s'y kanda c'est kaka. Nabite. Nabimini maki na zaki pe na mbongo te. Nakite ma place à maki mo bona somba parce que normalement mtoyate. Maman na yibi maki mo na te na poche. Na awa. Nabite papa maki wana allié ati ko ganga ngai. Kata yo muyibi no ya kala wana yo kana ngote omone sikoyo tasiko niveau to na bien na loba na bien landa exemple ya MVP Selengi on ko comprendre te points grand frère Jean Philo kitoko lokwa yo muyibi tilelo bon siko place ngo yebi yango noko na yebi papa maman ba za likolo na yebi na likolo boy bon grand frère toke soulevez nos scénario. Si pas dit, quel scénario? Soulevez côté wana. Mais côté, j'ai le moins dans ça là bas côté. Papa mbote. Le katoka kona lunga bujuba pamba mbote di tata kwa de mama. Papa excusez. Papa tala. Ngai noko ya kona ya. Papa, nazana masolo to sola papa, ata ba mandi to futa même ba masanga na osomba, papa, yaka non. Pardon papa, pardon, excusez. Mwana. Omoninga. Naja mutuma kusuki na shiriki tout à fait mboa. Wu na kwa kuswayo libumu na kati mutolo. Mais papa. Oui na ngai kutika da oui. No na ngape izala kaka no. Bino buwanga na kitu. Izabino te siko ingana sala lisusu nini. Papa, rage langage. Yo lobi ozambua. Ozambua na lobi ndengwana. Papa, foyeba ozamutu mozambua te. Papa, mboa zo balanda ba keski la tabalala ka nzala fo elango papa. Oh baby si azamutu azana famille na ye. C'est responsable. Ngapa na responsable. Papa yo. Naja papa na naja tatana. Tala. Naja tatana kabiboka. Papa na mar Cornel. Naja tatana. Papa ya sala makamba minene na buko grand comptable kabiboka. Est-ce que mutuna yo ça va bien? Choka sala ka bien te. Ya binu sala bien buzungi sa ye azunga bien. Papa pardon na fukami pardon papa limisa ngai. Papa na ngai. Naza nzambete me papa na fukami lio. Te kwa bufukami ngai. Naza nzambete. Tala. Mwilo. So bengana bango bakende sinote na kusala lisusu deuxième volume ya. Tala papa. Tala. Ngaye. Ndenge lo muni boy. Na baby shaka kubebisha na baby shaka mekubungisha na kukaka nanga te mama na yibi nanga kubungisha te papa tala scénario Lukesh tala sipa na bien kona ni Lukesh yo excusez tala bukanga sosu na binu bien Lukesh na kubimisha yuba poali papa tout ça na kubimisha yuba poali papa fona kena yo mwelo comme sikoni mwelo papa fona kena yo bengela ijeni lengi non oyo ndenge komi boy ngape no jana na ba non jana ndako papa ngafuna kena yo okene nanga no kena yo okene nanga wapi papa foka na kena yo yo benga motometre nalingi benga disha motometre ngape na kuma na batu kwa banga ibe ndeko mwana mama yo oyo lula bokolongono ya nzoto yo nde olingi yovandisa nzoto kolongono. Voici un produit naturel Maxi Bien-être, produit à base de plantes naturelles, restaure dysfonctionnement l'érectile de l'homme
et redonne à votre corps l'harmonie et la santé. Pona bonzinga ya nzoto nanga, pona bokolongono ya nzoto nangai, nga naponi nanga Maxi Bien-être. Maxi Bien-être inventé partout dans le monde. Vous habitez Kinshasa, vous habitez Belgique, vous habitez la France, vous habitez l'Amérique, vous habitez l'Irlande, vous voulez consommer Maxi, appelez-nous au numéro qui défile au bas de cet écran.